Merci Nabino Batubozuli Baku, Yakolanda Biso, Namokolo Mwalelo, na Ezui, Ezali Bongo Branche, Moko Tochana, Océan du Congo, Bisiko Tozalaka Bongo, Bakongo Mani, Esika Otobetara Bongo Mpoke, Esiko Otopanza, Esiko Otosasaka, Esiko Otochaka, Litono Nanzete, Poete, Tobenga Yango Malamu, Esiko Tozali Bongo Kosala, Éveil Patriotique, et Tozali Bongo Conscientiser, Consensibiliser, Commobiliser, Peuple Congolais, Esiko Tozali Bongo Kosala Mosala ya Jean-Baptiste, et si tozali bongo kolongo la peuple congolais la bolema bandeko et si ko to telemelo kwa basinzili ko ipsa la peuple congolais te tango ezali mabe botele mato bunda lokwa bandeko la biso pamba te bangwala batelemi pola ko sasa ko benga la ko tumba ba imonesku po ete ba umeli tango molai na kati ya république démocratique du congo basali bongo mibu tuku mibale na moko kasi likambo moko ezali kosala maya malonga te bangoyi so bali bobele koboma kokotisa mandoki yango tala bandeko pe bazoki mokano ya komisangisa ya komizala esika moko na kati na boyokani tala ndenge balongi pe likambo yango tolobi bandeko na biso kuna toali na bino elongo biso pe tokolemba te tokosala bobele bosala ya sinzili ya kobela katango yiso pe koyebisaka na bato ete tolata molato mo etumba po ete ngonga ebele miesengeli bongo tozwa bongo lipanda ya biso pe tozwa kimia molongo la République démocratique du Congo pe ba filika mobimba pe kimia ya libela na libela bande ko na ngai biso to tele mabe bo ango pona ko tombola ka mongongo mwa biso na ko talisa ba Congo mani ete toliki ya ete liseko ya République démocratique du Congo ezali mana na ngala kunya do la ngai botika bongo ko za na bolembu ya libongo ya nzambe te tala bokasi oseali ko pesa bino la chaîne ya libération na tina ete bo tele ma ferme fidèle ndeke to baka lokota li falanse lokola abakuk lolenga tika ki bobele esika ya ete ya mosala pa telemaki pekino maloba oyo nzamba lobaki na ekokisa maki tala tina biso pe na océan du Congo la chaîne ya libération na molobeli yango océan de la presse congolaise to libongo koyebisa na bato ete tolika liseko ya lipote tango boko mona makambo oyo to telemela bongo esika moko nde tokomona makambo nzamba lobaki pe kokokisama pe to telemaka esika moko mpona komonganga koloba na bino ete maloba oyo nkoko la biso labora yatikelaka biso alobi beche fuye ne lese ni place ke la mer repasse esengeli toluka tokanyakanya na lolenge nyonso po ete tobunde tumba ya malonga kati la république démocratique du congo pamba te koloba biso po ete tozwa kimia ezali kosenga biso mpenza nde etumba ya mokete yali mpenza etumba oyo ke oyo akufi oyo atelemi oyo akokweya pe oyo moninga aombole mpenza na likato po ete yali etumba mpenza mama jawa asalamu alaikum na bamizilma na ngai bandeko na ngai vraiment tozali wana na chaîne ya bino ya libération mpona kosengaka na bino ntango biso ete bosabone massivement na chaîne na biso botyaka bobele mongoloto na esika wana ya ngola mpe bokokota na bino makambo nyonso bakokomela bino mpe tolobi matondo na babone bwa biso baoyo mpenza batelema na biso ngwi mpe boali koya malembe ntina banzete na mikolo mizali koya tokokoma bongo na zomi na sambo soki na bungi te ekozala bongo tomi na sambo na bamili kuna nde tokoyeba kokoma me malembe tokokoma na nzambe tata mpe matondo ekomela bino bonso baoyo bozwaka libakwa kolanda emission na biso banda libango tiki nyo na suka mpe bozali bongo komokabola yango mpe bozali kotyela biso mwa maloba mike mike ezala na lolenge nango ya malamu to ya mabe kasi toali bobele kozwa yango tika nzambe apambola bino mpe na moko ya mwana ya mama na ngai de Bruno oyo azali bongo na Autriche atikaka mpenza océan te yakote likambo océan na ntango iso océan azali na posa soki abeleli ye en tout cas mabende bokono to mpe bozangi kasi soki ezali akimbaka mpenza mbango mpona koyeba kopesa biso mpe tokokisa likambo toali nango posa lolenge mpe lachabiene soki likambo ekweyeli biso obengi ye lachabiene ata kozala mosala loba ezala te me soki eyali lachabiene akokima mbangu mpo ete océan azwa mwa kimia na likambo yango matondo lao na plus 49 la chabiene esika ozali na akeni oyali bobele yo moko la katangese mpe na nzela ya mino lokola océan de la presse congolaise mpe na bokulaka kilame plus 49 bokile lokondo efa mpe kato matondo na bino banso bipai biso bokolanda biso ezwi endimami molongo mobimba bosiporte biso yali bongo fosi ya lotiliki ekosala biso pipi kasi toali mpe na makoki te
esengeli bobele to sala na lolenge wana nzambe akosunga soki biso moko pe to misungi po ete to kosela kanza e bakambote nzambe azali kosela biso ka sesengeli ozane loko yango to tuna kaningisa bato mama missionnaire bisika bozali ba mama missionnaire na plus 32 na mboka ya nita babe ifoku yo moto pela bakoko alumumba to lobi mama missionnaire ba mama missionnaire mama odeti boningisa bato botu na bango eske baline loko soki moto aline loko ta koyokela mote malikunya ona to lobi bongo. Soyez le bienvenu na mboka na biso penza boye malamu wana tomoni bongo Gi Wanzambi na molonga ene mama Sylvie Mwamba bazali bongo na mabele wa biso azali bongo papa ya Pape Jay nde Pape Jay lelo directeur recherche stratégique na biso atoni sami na kembo po ete uta botama ele mala ya yambo amona papa na ye pe papa na ye sali surprise penza ya malamu ya kokitela ye Poete bakutala esengote esengo zali bongo no sea de la presse congolaise poete papa na mwana ba monani mwa mikolomike atika mwana ina wimwa yakelege mikila ba papa kasi lelo akuchi mwana akoli pe mwana akitani na musala petala esengo zali na kote ya directeur na biso ya recherche stratégique na bomoni papa na ye biologique Gi Wanzambi nde ba mokutani to tombela bango bobele bokutani bolamu pe matondo penza na baye banso oyo bako benga biso bako lo baba soutenir biso bako luka numéro ndeko numéro ezali soki obengi okoza bobele biso lelo toko sensibiliser toko mobiliser nezu ezui pambate makao mazali mayike bomoni kuna lelo ezali libomano na ngambo ya deux pese bali bobele kokoba na kotombola mongongo pe to sila ko yebisa na bilo ete Jean-Marc alobaki akoyoka te kasi lelo biso toyoko lobani po ete toko kele mobembo bisika oyo esengeli tokutana bato po ete lobby toko ya pe kopesa bino nini tozwaki kuna pe nini oto ali nango ya kopesa mlokola mitindo na kati ya République démocratique du Congo a Achille Tela na MK a MK na mikili ya bapaya vraiment bango balobi océan de la presse étoile ensemble Achille Tela atunaki motuna na ya lobi nini penza mozali koleka bongo entre Martin Fayulu Madidi na Muzitu eloko ezali koleka nango penza ezali te ezali bobele Achille nanga Tela la France na azali ko yanola yo pota mususu zaki na mwa mobembo ba emisio ba ike omo oyoka kibiso te po landa kite bazali na bango nyelo kote kasi politiki nde esengi bongo lamuka esanganaki ezalaki plateforme electorale ndenge bolobaka lokota il falanse tango tosali maponda na biso a césarien na 2018 gangster assassin de la république démocratique du congo kabila azwaki bongo maponda miwana akabeli yango ndeko na ye chilombo obomoni lelo ako comme ça Congo les sika auto comme lelo et tombé makasi guer kasi bango tango bamonaki ete baboteli bango mapona mibongo balobi nito ko ikosala po ete to longa ko botola mapona minabiso po ete to zala na yango nde bazonga ki bango banso ndenge basangana ki na babemba bango bayike bazonga ki lesusu bobele na Bruxelles bisika o bamesala kozala bakenda ki bongo ko mokutana pona kozongisa lamuka mekolongola yango na plateforme électorale ko komisa lamuka na na résistance donc la muka est résisté contre ba djabulu babale ba oyo bateka kibiso pe ba trahisa kibiso ndenge boloba ka lokota il falanse bande ko danga ya Mali na banze na ko yanola mo moke moke na bino pe bande ko danga bi pa ibiso bolobi to zala ka mo bilenge kasi lokota yango pe zala kabiso mo pasi to yo kolaka bino longo po te boyo ka kabiso malamu yangwana monita ngope ba ekozonga ba kombi bongo na resistance ba bandi ko resister bomona ki ba marche bomoni ba tuerie bomoni ba assassinat bomoni makamba yike pe la basango ba kitela ki biso o bomoni bandi ko ba yike oyo ba tiki biso ba kufi pe ba misusu tiki no lelo ba libongo na makala misusu pe lelo ba bukani moye ya ko simba bango ya lite misusu pe ba moto buka miso ndenge kaka ba sala kabiso na ba police ya ba biso po ete balingite to lo balatine ekolo wabiso nde la komo lukaka Chintela nde to ekomona ete ba police ya babiso bali ba misusu bato ya M23 ba misusu bali bongo ba mona Luanda yango moni ete tango nyonso tolingaka to sali ka mutu eshwaka mpona nini eyali bongo bakongole te yango moni mpe na kati ya la police ato fabo babiso bitumba mpenza biyali makasi na FARDC bato bakobundana po ete bakongole bakomprendre ete sengeli ete to soutenir peuple congolais tozala sima na bango yango moni divizio mpenza ekateni te na makambo wana donc baza kowela te ntango bakomi na resistance Achille na kolobela yo Tela kuna na France na MK po ete bilo botunaki ndeko na ngai bango bomoni babemba balongwe balobi na biso ete vérité désir ne kwei basala makambo mosusu union sacrée eyaki kokabola bango
inyo sacré yeyi ezukumbi bato mosusu bato pe batikali bato batikala ki langambo ya lamuka ezalaki bongo Martin Fayulu Madidi na mona mboka muzitu premier honoraire bango batikala ki pona ete basa la résistance wana ba meme tumbala bango ya résistance te kino ngonga moko moi boyo kanibo yaki te na tango oyo mona mboka président Eli Martin Fayulu Madidi afungola ki polote na ye monene alobi ete esengeli bato bazali komene kombana ye baya ozana ye elongo po ete babunda po ete amonaki maboko ya bango mibale ekomaki lokola mokele na etumbala bango nde etalala kofungola maboko wana baloki mpe basalaki nini bakotaki na kati ya polote wana yango ndeko na ye muzitu amonaki yango malamu te alobi te ebongaki te ofungola polote po etela kofungola polote oyo efungolaki biso toyeba ndenge nini yakofungola ngo moke moke na bandeko babiso oyo tozalaka na bango pembeni kasi toyokana ndenge nini tokoki komosalaka na makambo soki tozala bango lisanga po ete bandeko na ngai bombaboma mabe eyaka mpe likambo etalika tokubianze na bosangani na bango wana mpona kosala bamarshe basensibilisation bamobilisation ya solo biso tokoyoka yango yango moniki tokosukaka tokokatelaka mpo pema mpenza osimbi $1000 boye me eyokani te eyo moko olobi o mais moi mille yango ekei lokola mopepe ce qui est tango bango mpe babandaki kosangana ezalaki mpe likambo ya mosolo sikoyo mosolo wana ntango mozalaki kobima na kati ya bango mibale boyokana ezalaki malamu ntango tokini tofungola tobenga bandeko esengeli mpe toluka mpe bandeko bali na misolo soki tokati mwa ntina ya likambo ete tokotya 5000 to tokotya 10000 esengeli mpe batola bazala makoki ya kopesa tokotisa kaka moto mpona bokotisela te kasi tokotisa mpe badongolo miso te mpo bakoki koyala misolo kasi bakoyala mpe na makambo mabe mpona komoboma biso kasi polote wala nde ebendaki makambo yango bomoni ebendi blok patriotique bomoni bakabila bayei kabila oli aloba ete likambo yango ezali bongo ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi ya komi koloba ete bango nde bato bazali blok patriotique boyokaki makambo mayike eke bapesaki 500000 epai ya ndeko lisanga bonganga kati ya ye 150000 300000 et 500 akendaki kopesa 30 bambongo kaka yango wana soki naa koloba ekendaki bongo makambo mayike nde mwana mboka muzito na ngambo nayaki koloba ete kopesa maboko na kabila ngai na kokota na blok patriotique te kasi ngai na ndeko na ngai Martin Fayulu totikali bongo lisanga na biso ezali soki tosali bamarshe lokola bango basaka na bango kaka pacifique soki tosali bamarshe babiso pacifique tokozala elongo na banze bomoni ete mwana mboka mpe na ngambo na ye kuna asalisaki mpe marshe monene oyo tokitaki bongo na ambassade ya Rwanda kotoyo mpe ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi bango mpe basalisaki marshe monene oyo bomoni biso tokendaki esengelaki tosukala palier du peuple kasi na motema mabe ya bato ya kabila lokola bapusanaki pembeni ya mwana mboka Martin Fayulu Madidi kaka mpo bazwa nde credibilité mpo bamona ete opposant monene apesi biso maboko nde omoni likambo wana esalaki mwana mboka muzitu pasi mingi mpo lelo bomoni bashadar bakomi bongo komotombwama kasi ezalaki mpe ya likambo ya makasi te ezali kaka mpo na ngambo bato mosusu bamonaki lolenge na bango yo esaliseli kasi na likambo wana ezala ta biso peple ezala ta na ngambo ya sid ezala ta na ngambo ya nouvelle elan ezala ta na bakombata to barésistant ya solo basepelaki te omona ete mwana mboka Martin Fayulu Madidi bakele kosangana na mwana mboka kabila eyali atako na litomba te pamba te na bokomi ya ye bokonzi batindaki bato baya kobenga ye lokola ye moto azwaki babengaki ye kasi aboyaki yango bomoni dongolo miso mpe akendaki ebongo bonibono bakende soki komokutana eloko nini oyo ekonvaincre bango de tala achine ntela na mwa makambo wana libota ekotaki mwa nyongonyongo ndo omoni makambo balekaki bayeke kasi na etamboli likambo yango ezwi mpenza mpe mikolo ntango eboti mikolo boyebi mpe yali motema na bokutani esika moko mikolo nyonso etombolaka mpe bolingo me na bokabwani bolingo mpe esilaka tala ntina makambo yango mpe ememi bango leyola maponami ntango tokei maponami na ngambo na ngambo bazali kosala na congrès ya sid na kisangani na banzi bomonaki babimisi bongo kandida ba bango kotoyo mpe ntango mpe bakosala congrès ba bango bakobimisa kandida ya bango muzitu kasi na bokende bongo moyeso bakende lisanga ezali te nde mwana mboka muzitu atombolaki maloba na ye na koloba ete lamuka esengeli bazonga lisusu mpo ete na plateforme ya résistance lamuka ekufi nango pamba te atako mwana mboka Martin Fayulu Madidi alobaki ete apesaki mot d'ordre na ye alobi na 2023 ntango maponami makoya esengeli ete moto oyo bakopiblie soki baboyi ye etumba yeya seki alingaki koloba mbala moko ete plateforme ya résistance ya lamuka ekufi lolenge moko mpe coordonnateur actuel oyo azalaki bongo ya lamuka ye atikali bobeye na bato mpe atombolaki mpe mongongo na balalio ya bapaya mpe
etandweke ya bapaya alobaki ete plateforme ya résistance ya lamuka ezali lisusu ko existete parce que tobaliko kina mapona mipe négociation o ezali bosola bango o na loba uta kala kala lokwa bazoki na kati ya boyokani awoki na résistance te c'est ko esengeli moto la moto atia mongolo to aye na bato na ye po ete baye bako kende na kumosola tango bazoki ko négocier nde na sima lolengo bango bako mema na négociation lolengo bako yokala soki transition lolengo bako yokala soki nini biso na bino to yebite Achille Ntela na ko ya na bilo la MK po ete bato mosusu pe bazwa libela bato na kesu mituna te nde tala na sima na yango nde bango la muka bako vanda po na kufungula porte la bandeko babango lokola bepenge abande ko la bango lokola baniko mayengelo basi basali politiko abande ko la bango lokola balebo lojwa bato bako sepela bako yako kota na bango pe bako zala ndenge o ya kosola po ete baki na maponami wana bako sala lesusu plateforme électorale donc la muka ekozonga la muka ekufite na lolenge nango kasi la muka na résistance bako sala lesusu résistance te parce que bako mokene na maponami bako mokene na boyokani mais la muka na bango ezali ezali bandeko na ngai bato bayokaki mabe la muka mokufi te mwana mboka Martin Fayulu Madidi na mwana mboka Muzitu bakabwani te kasi lokola bali kokena boyokani po ete bazali kokele ko negosie ndenge bolobaka lokota ya lifalanse po ete na boluki kimia na bango pe bayeba kopesa na maboko mpona kokena maponami to bakokena transition esengeli resistance esalama lisusu te nde ntango bakosolola soki bayokani nde bango bakoya kokutana na komo fungola porte la bandeko babango wana po ete bafande sika moko bazonge la processus so bazaki dango liboso ya plateforme électorale na wana nde bakoye bakobimisa mokonzi babango moko o bakokena bango soki bakobotombola kaka mwana mboka Martin Fayulu Madidi nzambe mutayebi na pensée na bango soki pe cette fois-ci bakotombola mwana mboka Muzitu nzambe mutayebi na pensée na bango soki bakotombola leki na bango alebolojwa soki bakotombola ndeko wa bango epenge soki bakotombola ndeko wa bango niko mayengele wana ekotala bobele na boyoka na bango kasi lamuka ekufite yango pe lazali ko profiter pour la kosenga bandeko na biso lokola Hervé Matata lokola Océan na ebite soki pe junior azana kati botika kofinga Muzitu botika kofinga Muzitu tozali kobunda komba ya malamu botike loko boko sala na banzi na manyoli yango malamu po ete tobimisaki mikanda wana po ete toyeba komanyola botika kofinga Muzitu ezali malamu te bino bozali bana botika likambo ya bapapa komokotoko po ete lelo politike yali lolenge ni yakese soki lelo Muzitu atombwami bino bokozala pembeni na ye to bokozala pembeni na ye te botika maye obo zali kosala na tangi bino na kombo papa Océan ozande kozanga ndoyi nanga Hervé Matata ayebite soki pe junior ozalaki me nasengi na bino basato botika botika eyali malamu te balukaka kivedeti na lolenge oyo te ezali malamu te na bendi bino matoyi mpe nabengi bino mbalaboni botika mokili ezali ndenge boyebaka makambo boko loba po ete mokili ezali mabe botika bandeko na ngai wana ezalaki na koyanola bandeko na ngai eloko mpenza eyali te incompréhension mais na banzi nasemboli yango mpe na malamu mpe nabendi matoyi na bandeko na ngai ya nouvel élan ntango bokolekala baetandoeke mwana mboka Bruno Mimbenga bato mpe bayiki bakoloba na yo mais na sepelaki po ete bemission okosala mikolo oyo bandeko bango moko balobi oyoki toli po mpe tosololaki botika kotia minoko na bino na kotanga mwana mboka Martin Fayulu Madidi na lolenge ya mabe te mafingo mali malamu te lobi politike yali na lolenge nango soki mpe mwana mboka Martin Fayulu Madidi nzambe atomboli ye bokoloba nini esengeli na biso toluka kimia na banzi lelo moto nyonso ayoki ete likambo liyali te lamuka eyali me moto na moto akotambola sikoyo na nzela ya komoyokana nde bakozonga mpo na kosolola mpo ete esengeli batikalaka bango babale te esengeli epenga akotala kati na palati politiki waye esengeli mwana mboka alebolojwala leba te esengeli mpe niko mayengele soki mpe akokisi makambo ya ye na leta ye mpe akokota na Congo normal na ye
mais ba boinde baloki wala takubiso tokubeta sete moto lokwa kabila koiko yangala na kiti ya lamukate akoiko kota te moto akosepela kabila kota tala misala ya kabila ndenge akoboma république démocratique du congo na M23 naye à côté si Félix la carte M23 Félix o tango akoya akoloba maloba naye kaka malamu Félix tango akoya bengi kabila papier Félix tango akoya lobi moto lokwa kabila tokoiko linga ete pote ali bolole ali moto mabe mais tala lelo até kutitsani Félix monoko tala lelo bisika kumbi Félix abimisi Félix moto nyama abimisi Félix moto ya bolema abimisi Félix moto azangi ata makamba kosala bongo moto ya bongo simbi siwa sali Félix bino boko mona te moto ya mabe bongo peto kiloko pesa ye maboko lokola papa Frank Diongo alobi ete ngana oke kiloko luka kabila moto abeta ufimbu moto abimisa makila subisa makila moto obisa toyoka ba watu yako talo peto sangisi mwa misolo biso ya pasi e bongo moto ende ngona papa ata kopona bozangi mosolo pola bozangi mayela ngo bino eko kusala bino ya liboni okile kokuta nae pole kile ngone tandoeke okokuta na kabila nini est-ce que yo zaina makasa ko grande kabila soki boyo ko kwa kulobate bongo na pene kabila sa pesi yo misolo kabila sa pesi yo misolo papa boni pe lo silo ya bino pe ya ba peuple congolais ali pe ya pasi boy pe ya soni boy boni pe ya boko ko kwa kanzala te est-ce que yo Frank Diongo na ndako no yo ko kanzala te yo kile kamikila mpoto te ozangi mbongo wa politisi ya lelo bole bole boko sala makamulo kwa bala mikio bako luka baganga kapoba mona baomba bende baomba pesa bako misolo soki bana pe aba kangi mite bapo bino mpaka boko kanga mite mate boni botika politiki bofa na banda kwa bino bose bozo banda ko bose bozo biloko bino boni boni ko yoksa kongo sonye ya lolengoyo boni boni ko laksete ba kongole bo ali pe ami yibi bino moko bakolo biloko pe baika ko botola bino pe bato basangi biloko ba koma kabino so na kacha kobe botala kama kambo bino bo ali ko sala ali soni bakulaka bale bampaka minene tangi basi basoswe bino boye lite ya nini bino bokotea na baleki bako landa bino na baya ko sala politiki lite ya pesa nini pe simbi sinini boko pesa sengo la baleki basa la politiki tangwe tumba la biso eko kena ngoka kala bolema tangwe tumba la biso eko sanga ntina bobundi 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 pe boko mine tapa suka basombi bino bobundi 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 boko mine tapa suka basombi bino bobundi bo simbi sinini boko pesa na bato pwete lobi baliki ya ete kongwe kobika pote na bato bako chila bino mitema boko koka ukanga mombembe te. Boko tela pe pasi ya baiba bana babino te. Boni mboke yuko nyoko wa bitelo bizalite lo tiriki li alite maya alite. Ekime lomo kote yali. Kasilo lenge kani bato bako bika so gibino boko pesa simbi si ya malonga te. Ya solo la kati ya Republic Demokratiki di Kongo politisi alite. Pamba te basi batangi ba hii politiki babiso. Bango babundi la kapelande bango moko. Baye bala kasi babundi la kekolo te. Soki ba ko bundela pe bayi ba kongo mani o bazaka sima na bango meto ko mona tena misala meto ko mona tena mawa ya kozala moboti moto bundela kio azwin kole yo sundoli moto ana komi atambola lelo atambola jifa atambola lobby akomi ko luka yete bato mususu ba chaye maboko ona bolingo ya solo na République Démocratique du Congo tozangi bolingo yango moni to kulonga te tozangi bolingo yango moni to ko sungala te ndeko langa soki tozaki na bolingo metumba oyese sila kikala metosi to bengani ba dongolo miso oyo kala mebiso to lobi operation ba to monesku na kishasa te ba mituka na ba en kotambola lesusu te to lingi bino tete la kata République Démocratique du Congo bandeko la biso ya este ba ko bunda tongo midi pokwa kasi longonya po ete bozali na bolingo bomitela ni na miso bozo sangisa mwa likute la bilo moko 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 yango biso to aliko senga bandeko langai misolo mabilo bopesa ka banani opesi 13000 dollars opesi 15000 dollars opesa ka nani ndeko langai to mona ka yango te bopesa ka te bwali batalo kuta bopesa biso misolo to ko senga la bino poete na lobaka likambo oyo soki to kwaisi awa na République Démocratique du Congo na kacha capitale Kinshasa na ville province biso to ali ndeko langa soki awa tombe esilite biseka mibeko evandi eloko oyo bandeko na biso est basali kagama lenge ba rwande ba bangi mais soki to sali yango biso nyonso mokanisa bakobanga te bato ase pipa toko senga na bino soutien ya misolo soutien ya maloba te tozala posa ya misolo lobi na koto kite po ete eleko tambola mais lelo na bandi tokozala bino bopesa biso misolo bokangisa na biso mwa motango moko ya misolo bopesa biso biso to bunde tumba tokutela kila bandeko pola kosolola kasi bandeko balobi
ya solo to lingi se pipa meto lingi se pepe sa bisolo mi solo la makoki to bunda peto vandisa makambo yango bien pamba te kongwe ko senga bobele etumba opération Jeanne d'Arc opération sauvons notre pays to benga la ba Monique balongo la mboka la biso tikilo lelo karega nani yako patela ya li bongo Félix poite Félix alingi karega longba te alingi ba rwandais ba sata bobele na sima makongola ye kasi biso to koyibisa mola mboka chilo mboboye biso to lingi yo to lingi to pesa o maboko kasi procédure au biso to soya longo pa na opela ko pesa o maboko ezali ko benga na ba rwandais peyo ope manano mwa moke olongo la kitia bokonzi to chande ko mususu avana nanu atambusa biso pamba te soki ozalika la kitia bokonzi wana bango ba ko mona bobele ba dilo bino na bango bosalaki bango ba ko mona bobele lolenge o ya boyoka ni bino na bilo bosalaki bande ko ngala ko iko ina ndeko la ngai te na ina Félix pona ni na ko ina epo la ni Félix ali ndeko la ngai ali mona pape chen tisekedi ata ko uti le bikolo ndambo ndambo kasi makile ya bakongo mani ali na kati na ye e bongo na kele ko ina epo la ni toko pesa ende malako ya solo ndeko langa motolo solo baka bosolo balinga kayete bosolo ya lipasi ata ko ndenga na yanoli ndeko langa shil ntela boye o ali bona France na mitula tuna kingai kasi bayike pe bakufinga nga lokola lobby tango to sali direct ndeko moka komeli bisalo bi boke le pa muzitu boke le kosenga mbongo ça c'est de n'importe quoi ndeko langa ali motola bole mo ali moto nyamo ali bolole na finga ko na commenter pe na finga sur sikope en live o ali bolole yo kainga so na ke pa muzitu na senga mbongo na bete na porte muzitu ko pimelanga. Toi tu crois? Ce qui n'a qu'est pas monsieur, tu n'as qu'au sein d'un bon monsieur, tu as repris Melanga. Monsieur, tu as repris Melanga était. Mais n'a qu'au sein d'un bon on a les ramener. Pour toi, bon, tu m'as ouais, c'est lié à monsieur. Hein? Et c'est tout bon, on a au bon, on a au bon de la monsieur. Yo mon gars, on a monté une nouvelle là. On a au bon de la monsieur tout est. Mais il est aussi capable, ce qui n'a qu'une audience là, c'est un bon à repérer Sanga. À repérer Sanga est mon frère. Moi, lui, motoniama. Mais ce toi qu'au sein d'un bon, on peut la tout congolais bica. Oui, ben de quoi la personne va saler 40 ans la poto. Alemba la e, azwa pansio afan daza la posa skwa ya namboka la e. Mako ya ndeye ni po azo kukate. Bandeko lango ba uti poto ba ye, bazo regreta mbouteyaje na mbouteyaje. Ba solo, ba change ba hotel combien. Me ba ye ki basa makamo, mbongo kako ba ye nango makambo ba kuti la kishasa. Bako ye kosa la te ba ye oseyan, tu as raison. Esenge tope sa o maboko. Ndeko langa, okena poto ya kop. Yako kate la ndamu ndamu okena mbala mokote. Souffrance na wana yo lungozong sa kanda la.
se pe nango balma ba obenga nga pona ke na mboka la bango babina no bamona muta boyete babie kamu isaka bango ke une femme azo bunda boye ke moi sa zonti ma konyoko ma zo sote mipimbo po la mboka la ye ya les gens qui me sollicitent cela za lokwa me la sina kimba una ke nanga menga na koko kendeta pede nyama bolole bila ba parala bila ba regrette mokela ba poto ango boke ko ba pede eh ole ze loko ni nango ba boyeko il faut qu'on raisonne la mukuse a couper na wana balongola ko wana na bala mibali pour ça la mamba bon comment tu sais quoi éclaircir opinion tu sais linga que peuple la biso aza la mobiliser conscientiser sensibiliser aye ba akatati na likamone to bunde tumba bande ko la biso bazo kufa omoni mutu bazo bomé michopoli banda ba okata malé malembe faut vous trouver ça normal. Mais quand biso dozo tele manetando eke pour la koloba ba tu baza ko encourager biso les leso ko tele to la ba tu belé o ba benga biso ngaso la ndimé melaké ko sala une semaine à Burundi. Ce qui est dit, c'est que nous sommes Mali. Nous sommes Mali. Nous sommes Mali. Nous sommes Mali. Mais nous sommes Mali. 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 Nabimi kaka na keita busu pola sukola mai boye il faut que futa 10 000 francs hôtel moko boye pour donner autant la vie nanga ndeko ma besi ko do pe bon matsanga mafuta pongala ke le konena tout fi boye ko na ke ko futa 10 000 francs hôtel moko boye na koti la sali toilette pona nini na zale sika ko sumbate mais yo bolole moko boye faut traiter nga de n'importe quoi tu es malade pede. Comment bien, ça c'est quel genre de peuple ango le babo ketchu oh peuple lo lengeli oh bato lo lengeli bande ko le ba obunda guerre na le comme le batata na o te ba bomba tata lo ndengo sondola ba okula na malweka guerre pe de ko ba bomba e hein tata lo na mama le ba basu ba bal na malweka kula place o sondola ba o ko sentir ce ko ndeli bata est ba o ka passe passe obiso to yo ka soke za yanini hein no ko no avant d'arriver na bumbu wana ba bete pe masasi. Pas de problème. Parce que la coûte à l'air, on peut s'en rendre compte. On a la langue, on a la langue. Maintenant, on a une langue. Pour faut sauver la nation, on a une langue. On a une langue. Les londres na wuti bekala tongo bela auto bimisa 50 000. 50 000 na auto bimisa na kute na ndeko moko. Babo kele mbazo. Makoleza ya kovimba. Me bato ba sel serbala bifo bakata na libote le mbongo za tia za lambo. Te nazole kala babeli nga mamo seya. Na koti la kasela pesa mbote me na kuti ndeko leta kritike. Na kokite la zu 50 000 na pesi. Yo kasi to osala ngo pola bien ke la sala ngo te motema ya kosonga nzamba lo bipesa yango to lobeka sengeli mwana kongonyo so bika malamu botika ko destabiliser biso bandeko soki basombi biso bokozanga ta molobeli bolinga te to changer langage mais to biki sabalik mulopo ba ume na makala to biki sabandeko langa heritier o likolo esala e pasa zo luka mbongo ba kongole bele bazo souffrir mais ça les ate on attra tombukaki
kuna ba grève ezali bisika na bisika ba enseignant lelo denika dima ako beta ko yema ka mususu tangu tozoke ko pomolo ka babiloko bonde ko langa tozoso ba risque mais bo finga biso pété quand même bolinga répété quand même biso beto répondre abino pongo bo sala kala biso pe même moral welo baba la kini hein bo soutenir biso soko bona ofana na onde ko lao soko boye na ko tala longa te désabonné de holan atala tika na 10 abonnés 10 abonnés wana nzamba ko songa bango ba ko 1000 personne n'a dit que la chaîne n'a pas abonné ou n'a pas abonné. Personne n'a dit que. N'a coûté que bandeau comme ça abonné à l'équipe bango. Mais monsieur suppose n'a coûté que basaka l'icolo la bango. Pende golanga. Est-ce que Congo a autre coton gai? On a l'olenge oyo. N'a les sanga qui nettoie des abayindo. Ma coco ma tatu. Est-ce que les kutuka? Est-ce la bobine abissimbe n'ango misato? Bon ingaté mon coué kata la tomi balé et comme il déséquilibré. Ce que tous ont gâté aujourd'hui parce que tous ont déséquilibré. Ma procédure auto repense à tel anzela ingo auto bima. N'ane ko soutenir ceux qui tous ont la pédé aboué. Mutu alolenge boye mungu datika tatae na maluwe katinda kilo kote ya kosa kaka makambu. Mukonye ya kosunga republika zaka mutu wana na wifi ofelepo la kufinga rabiso. Ah ndekolanga. Bocha kaba kombo la bilo afre na finga hape bino he. Tobe nga nanono mapele video kwa botela hape batango bo finga hako. Ezaka po Kongo pe nzambe misione ya mweo boye. Zate soya ki fontele nga mweme latika langa. Nazala mwape metye beye na mutu la gelo sala. Parce que vibo la mukila tonga mutu boka fingu akoki pe ko finga na oyote. Po saka la poto akena na ya cop, tire lo pasona ya mukanda te clochard. Ana ipela musala te rappela compte bancaire te. Mazo finga otam suyo fanya la kino le kino oyi. Mazo fingo kaka. Amata vio akatakata. Atambo la nzela makolo ma finga yo. Mutu kena no na vio direct. Ndeko langa boza ba congolais. Boza ba congolais ko finga na boye. E ko mema biso te pe ko pesa biso li se kwate. Ponga pe amuta ko sote na finga ka so finga. Na pe na bongo eto bunda to bundi eh. So zong singa na 12 ans na 12 ans na 6 ans na 6 ans na 4 ali bomba mama na ozonga. So po ina bonza mbela tali so bonza mbe. So ko epa na sata na osimbi so ye. Parce que na mboka Congo il faut to sala na bibundi na tout. Po batu babanga biso. Parce que quand on répond pas au devient l'âge. Congolais faut qu'on répondre. Mundele ndem ta ebi on répond imbécile par silence parce que si on répond n'était pas mundele sale. Mais pas la biso ba congolais. Il faut muta fingi o fingi. Faut muta lobelo lobeli parce que a comprendre que to za bato. Mais c'est toi qui le loco luka maka mususu. Oh le loban de ko musupe ba konti ma risque. Ba ebite lo biso ba kozonga ka. Mais kaka po bo finga bango. Ba osala ngo po ni po ba osala po la Congo mobimba. Lumumba bundela Congo akufa ye moko bane batika la souffrance. Mais Congo ngo zo changer kate. O le to ka passe ya Lumumba. Ba calciner ya la cimetière te bane balela ete. Mais Congolais ka ko finga ba finga ape Lumumba. On appelle ça une indépendance précoce. Le monde est pressé. Il fallait que tu aies un Belge qui soit talent de Congolais. Abi le monde a besoin d'indépendance. Écoutez, soit ma pété. Le monde a besoin de le monde qui est pressé. Il talent Congolais. Le Congolais est désorienté. Mais surtout que la Jeanne d'Arc, Ferré, n'a pas de talent de Congolais qui est valorisé. Mais le monde, Félix a humilié l'unité pour avoir le pouvoir, mais a humilié le combat et le monde. C'est ça, Congolais, qui a humilié Batou. Il a humilié Mobutu, Mobutu, Moutakani Sakaete, le 20 juin et le Kakaïna Persi. C'est comme ça que les Congolais ont mis à la passe. Mais il faut que tu aies lumière et côte. Tu as fait un film. Tu as fait un impoli, la Bible, pour que tu éduques. Bande kolangai vraiment on a choqué bino bolinganga mingi mo bolimbi simuke esengela ki na beta moto na fimbo po etali moto na bolema po ya lingite bosolezala azokomela biso commentaire mabe de n'importe quoi boke ne pas muzitu on dirait azo traiter nga pa muta muzitu muzitu asala muto lokolanga muzitu asala muto mais yeba ke so na ke pa muzitu po na osenga yembongo a pesa parce que muzitu akabaka a pesaka yo pesa osala posa osenga a pesa. Attendez, vous allez la poto, vous allez la poto. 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 Afrique allez la sauver. Tout allez pour poto. Vous allez la poto. Vous allez la poto. Indivisible aussi l'autre océan ko bika la scène moyo politique e ko kabola bango po ba kende bongo na maponami kasi la sima mikolo to ko kuta na bango po ete basolo la tela ko luka candidat commun ba okende na dispersion te ndenge ozo kanisa djabulu ko kweya ke vive Martin Fayulu Madidi ke vive Mozitu baza indivisible pour l'intérêt ya patrie to ko benga la Félix na pouvoir. On fera la guerre
après élection qu'il y a. Quand tout le temps on guerre comme ça, la Félix a créé élection qu'on a raté. Tu reçois qu'un président il est touché et n'a quitté. Tu zongi si son Excellence Premier Ministre pour Bakambambo Kamalam. Après 5 ans, son Excellence a commis président. Tu retournes au Sambo Kalamso. N'engue la Suisse, battant au Sambo Kalabango. Tu reçois sur la map pour la météo. Ça les inanés, tu 5 ans au Longwe. Musu sakoti inanés 5 ans au Longwe. Tu reçois 7 personnes à Malam. Tamso poussia au côté la 4. Ingeta la balle en voulouzi. Na awande tout ce qui si. Ce qui l'a blessé, bien en tout cas. Boulimbi, c'est moi moqué. Pour motouana, boulema. Et c'est là que tout yano la e pour aza pédé. Merci encore une fois la kabouya l'on puisse en échange pour l'équipe qui gagne. Merci na Moïse Ngombi, Misapé électrique. Kaba pour amener Angola, no bon dia, botard de bonne nuit. Na RMC, Koko Melabino. Mamour d'Angola, la moquité, na Florence, ya Matondo Bido. Ingeta. Na bino nyoso, la patrie ou la mort nous vaincront, papa le frère de maman Clarisse, vraiment le nom et roi, ne suis qu'à aimer, Dunolo soit mon ami de tous les temps, partout au Bozali, vraiment Zamba Pambo la Bino, Tokimina Lombango, papa le frère, Tokimina Lombango, papa Mikaël, maman vraiment la Suisse, vraiment de Brino, Bozali Bongo Baike, papa Mapasa, Daniel Ngenda, vraiment Tokimina Mwa Lombango, Tokutana, Congo, mot d'ordre, Tokope Sabino, Tango Toali Koyana Lobby, Toko lo baleta tuke, pe li banda, eko za la pon la biso, to benga la Félix, to benga la Kabila, to benga la Bamonescu, biso ba ambassade nyoso, oyezali, ko koopere na biso te eko kangama. Eko kangama, soki babo eko kangama, eko tumbama, toko yo kamutu te, pe etali biso te. JKM, à la prochaine. Mamour d'Angola, à Florencia, Matondo Bido. Merci la Papi Jai, directeur de recherche stratégique. Et sans mon conduit, pareil, M. Babiso. Kantanga Tolobi, bye bye.